Esther Bolanda Bisso. C'est bien moi Jessica Wanga Siko Carré. L'émission de tout volé la showtime. Là je vais directement la patronne. La patronne Mimi Alemba. Mon Canadien Tonga la canadienne. Autrement dit maman sociale. Maman bien à sola bien ma casse boboto. Je vois aussi mon réalisateur que j'aime beaucoup Davte Montréal, mon bala mouindo, l'homme sérieux. Babi yonde makambo. On a dit qu'on a moi si. On est à comme Esta Zola. On est à tout sola na ye. Tout me connaît au loba. Francis m'a tout dit. Mais bien, elle ne soit qu'à brancher. Chaque fois qu'il boca. Et Francis m'a tout dit. Homme de quelqu'un. Bonjour maman Esther. Bonjour Jessica Wanga. Vous ne confinement. Où est le candidat pour moi de c'est bon. Oui, par exemple, la marque Vraiment. Maman Esther, tu as tout son nom qui. Est-ce que ça permet moi à Kendi pour rendre visite par ex? Oui. Ça permet. Et ça permet. Oui, ça permet. Explique-toi d'abord. Permet na mon ex na yo abali pe non. Asa célibataire. Atayo. Et ça permet na ko ke ta la personne, il y a problème. Parce que soit béni nga ex nga ki asa na posa mona na ko ke ta la. Ça problème te. Et ça comme bé ceux qui pensaient en ngana les amabe. Bien yo za na pensement mabe katina na. Ndé comme mabe. Il faut que ta la ex na problème. Parce que ton que ta la ex na oui non non ils en ont moi sindé azaka na parole ya suka koko makuneza dialogue ti eloko eleka na vie na biso boye dialogue ezate na koyoka ya bengeli nani abenga za malade ou bien za na problème na ke na oyoka ye soka koti ke banda ko rappeler ngai ke masolo tozana okala oui nano ezana monama parce que à des fois na kondana ba fille mingi ba kondana mibali na kondana ba on a sens que yo ndoza bwa mwasi soki enoki luzolo alingi yo oui nano ezana monoko no yo so bite na lingi te mobali ana continue kolingo te oui mibali baza teti baza mbamba à des fois ndo bengo chaque fois anda ko tuna ko déranger mais tant yo lobi non mobali ana benga tracteur te bando tombolo pa bino ken et meme ti place c'est impossible parce que tant to vendre to sola na ino yo kati benga na problème nini mona nga kala to problème no zana ngi ki obenga ngai no vanda na yo kai mais tant on comment rappeler ngai ki masolo ko to zana okala loko ngai déjà na bima na kambona na ko katina zonga no le bane non na za déjà occupé pour ma casse pe moi ça m'a pas de panarate ako benga yo pe asompe lo mo ka tele pe mais li moto ki na travers ya masolo wana pe lo mo be ko sa regretter na si place biso ma fille de salaire yo ki rendre une visite ok kuna ou bien ndako na ye bovandi biloko yebi mutalambi te ozu mo mbandi kolia secret yo kuta déjà ba fongola ozu bandi komela ils ont sens te oko bisengi pe mbongo papa et puis sanga mona ke sumba eloka shwa na ngobi loka posa na ngai na mela ou bien na lia oko ke kuta te ka maman ke batie whisky wana bandi komela c'est que pour kene na penser ma vie te tant mususu pe ye amone na ke ba ba na ba msona kala azarane ma beti ya muto a muto na vie tozalaka na confiance en nzambe na confiance en muto ya mokilité muto a muto muto kuna salo mabe otala teke tozalaka na ye a surtout que so bokabona mbali mobo ayoka makambo bwa bien pona ye e mati place ça akoluka bimano na minute to komona ba video ebele poani kolia okikuta mutu oyebite parce que mutu ko tsepe blo na sani boy azu place na baby si mais place neza bien yo monde bon ozu maman lutu obandi kolia okikuta maman whisky obandi komela c'est faux ma chérie eza bien te faut que loko ngolia yo moko somba tango abengisi yo ou bien pe non lia te déjà na tika lo lia te non mela te na tika de komela eza simple okoki ka te pas air sinon il faut lire il faut mela eza en sens te
akobondela yo pokolo bate esta tala kaka nde tozalaka ese nga na kosala o mabe vraiment ona confiance na nga te po anini na bengi so po tosula nga de na koma na mwasi na nga ipo koma na mobali na yo mabe eza nango te croire moi mela esta mona eza boloko taka tozalaki bien tomesanaki eske nga na kosala mabe eske nga na bengi o mpe mpona sala mabe pense osala mabe eza te mela te elia te nana idée moko te osala mabe naza mpe na impere moko te osala mabe ntango omonaki na bozalaka na bien atikala osala mabe te oyoka mpe na mabe moko na oteke video olonga mabe moteke mo aloba nde kolembisa yo mpe ozwi mpe meli masika mpe masanga olie mpe conseil moko na eloko wana olobi na opesa biso bafille mona vi nde tovivre aboye tobolingo ntango olingai na mobali ntango osali séparation na ye linga wi na yo etikala wi non mpe obimisela wana etikala kaka non oboya oyebisi ete etikali olia na meli na tondi na okoka te parce que oyebi oyo eza na pensene te motema moto ya esanduku oyo abombi na kati ya motema ne oyebi te on tokomomona bavideo ebele mutu mo boye ntango bapesa esango oyebi kutu grâce ya ndenge akoma kitoko baokumisa na bandenge mo boye mobali ntango posano ezongi ekomi komata ye alingo te alingo so na bolingo mo bwa solo alingo na bolingo mo bwa surtout so ayebi ke okoma obima na mutu moko boye mpona luka kaka abima no après apandisango ye te non ntango olobi nono etikala non jamais koloba non te na olia na nga te loko omoni akomi kobondela oyo mpe affection ekomi kozonga ekomi kokoto te nalia kaka te po bolingo ezalaki no bokabona bozonganaka oyokaki no nde abenga boye wa mobali pena ntango nde nabengi ye boye ata na mobali mpo mobali balingaka te soki abana mwasi fo okasa mwasi abebi so abongi mpe soki oza oyoka bien te motema esolo bien te bango babata kento makasi obikaka tozongana na biso ata na mobali na ye me nga alingaki kaka nabengi ye nanga ye me te oyokayoka bekwana deja keno tozongana so abengi okoboye po okende ti oui okoboya oui okoboya mobali ana abenga tracteur te ye etomboli oketikuti place ya zai okoboya parce que kokabwana kozongana suka nango eluka bakozi mo boya bien te bokoyina na bandenge moko boye koyina na moko ekoma ya bien te faut zwa sikoyo nde décision eza na monoko ya mwasi na monoko mobali te parce que mwasi so olobi non etikala non mayele nzambe apesa mwasi ata mobali apesa te komi ntina bible mayele ana fo likosala fo za sage ntango ovivre na moto oyeba mabe na malamu ntango ozwi décision boye ekoluka surtout ozongele poigne parce que okuta mpe na moto oyo kaka olinga yo ade fois ezala ata mosusu aloka na boye na mobali oyo nakelinga so mobali mosusu alinganga wana siko ezala na bapense na biso olingi na mobali mosusu pesa mpe mobali ana bolingo bando opesa air sino wana opesi bovivre bien otalisi eke papa te nga nalinga boye nalinga mobali wasala eza pete mabe oketala mobali mpe akala kaka tala ke bon bien mo balobaka après l'amour c'est l'amitié mais moi après l'amour c'est rendre tout solati avec na ami na nga boye azangi na mobali moko mobali yango taka mobali yango azwa même signe ya ye moko taka siko ami na nga na azwa signe na ye moko ana signe moko ya mobali wana ana signe mosusu ya bashida na ye so mobali wana bengeke kasotaki wapi fakata mamosa yo na ki mobana bekte kene tsa bomma taka so babunda na kima tina bala police okima pena koti na komini boy bakangi te mobali boy na boy alinga sombana mi bako bana bakamara ya ribike do bimpe boto ozonga akisipa no kana vima na mobala kisina kwana bango na si moto na matina zo mbala so moni na moto alanda biso na moto alanda biso pe to kilo ko to sa cortège ko alanda biso pip so to kima on se kotika moi ça do finga ninga on fimbale moi se dit na boyi donc moi des jours pas été donc moi troisième jour ko besoin na ba ok alinga kemi donc ce que moi si a une décision avec Jessica na boyi avec ngapena na boyi ngabe ko no boyi be so bingo ba rendez-vous ko kena peti habiter Jessica no ok kaka ambana to mesene bien to ok so ka benge bakuta bazonga ne suboni oteke mamu kuna kina ngo tete na vana eza skonde mwasi mutana autorité te parce que tango ka tolinga te na bolingo to kabwana na ndemo ko yina na bien te parce que so na moni na pasi na osunga ote bolingo tango moni esimba te ya ba force nature te faut le kotika na place to ko mo kabwana ndenge mo boye o moni nga na pasi osunga te tango moni esimba te il faut kata mutu atasali yo mabe ya foi bolimbisa nzambe kubanda yo bota makombe masumu yo sali
nzamba olimbisa pourquoi pas yo limbisa mobali yo bando ozani eza simple soki olingo olimbisa moba bolingo ezalaki tokabwa tolingo olimbisana te seke bolingo eza na kati seke bolingo eza na kati yo na remercier mingi kama na chaque fois mombele ata mobali asali mabe alimbisa ernest parce que liloba nzambe ete ya biso kokabwa ti bozo ete ke loka ke non olimbisa ya koseleka mabe pa limbisa ka te olimbisa no yeba bozonga na te oui c'est ça alimbisa bozonga na te mais so problème bokuta na bosololi mais yo mwasi nde foza na autorité yo mwasi fo bateke non na lingi souté na ndeto lingi na neto okendela boye ekoluka mabe parce que na bolinga bon kufe ko kota mabe mo bo grave ko kota te ngade na kuma na mbali na yo sko mwasi fo kuma ni kenge so problème bo abengi bo ko kutana mais faut za mayel faut za sage nini ko loba na nini ko loba te poso nini ko vana poso nini ko vanda te et là te lino ko za non te là te lino ko za non te tango ke pas ers na yo parce que babiloko mingi komaka oketa ers o là te lo momo ebike eloko na so na la jonso na ke pas tango to za kana ers na nga wana anda ko kweya sko la ton poani apie mo pe mo wana oui ozana bolingo na ye to linga te to kabona balongi mo boye ya koyinana moni bato bakabwana bien na bolingo ezala pe bien tango moni nga na passe oyo sunanga mais bolingo ekoma ke te to lobana te za bien te neti conseil na opesa Jessica wanga ndo lobiki bolingo après la mort rando bien te parce que mukolo mona muto no kumba moi jipi no mo boa bien omoni na passe na sans vula oko sungete parce que wade na eni na kati ya mutima mais surtout ça les séparation ata mutu bokabwana ndako nyoko la ya babi bolamu futa ka muto sa bolamu nzamba fute ka bolamu muto sa mabe nzamba fute pe ka mabe bolamu futa na vie faut continuer sa bolamu mobali ata sali mabe uzongi la bolamu ata bozana binote mais faut ça la bolamu moko moi message boni bien te na boule moi bolingo ta comme bolingo bité ngano masolo to ko beta te parce que naza dana masolo yo beta la na yo kango dana pa mutu mususu je t'aime oyo yebisanga e ko tete parce que o mobali nanga eleki o ayo ya yo na ndo yo ko na kala mena lelo to tikala ba camarade problème to sungana mo occasion mo boto okuta to sunna bolingo après bolingo rendre bien te Jessica wanga bien te faut solo là ne to vivre bona mukilelo eleki dialogue ezati faut solo na mutu atata mbokabwani comme sous ko tinda ta message moni eloko sala pa na ngai mbasima ko sala on pa batu msute parce que nga na zanga ina limbisa yo même okoko ekuta na mutu mo bwa be et ça bien te na linga te na mono na passe na linga kana mona yo bien isa bongo isa te ke na boye na mutu ko marande isa bien te bo soki na compagnie bo ke kuta mutu na des chef c'est comme ça te c'est tant boya na bien ata aniokola ka sala yo mabe ayo kutu Jessica wanga chef ten penako na kati ya nini ya compagnie wana mais tant otali mabe nyonso ana olimbisa tant ayo o accepter demande na yo zo na musala yango ko linga na vuma to kabana na barando bien te na mobali nyonso o dozala na ye to kabona to sola na ye ana matanga na okende to sola ki to ko na barando ça bien ça pe na musu ke non ibo kabona bino na ye okibama na ete mais so bokute na trop buzoba biloba loba ote ke ko inviter ka poza ne ka poso bo seka tam so buzoba pe ko kula muta bongo ba fasha ba ta bon fo suka na bona bonjour bonsoir okute ne ba bonjour bokute na bonsoir ko linga te ko mali solo parce que loko yo lingi buzoba te yo na loba des fois chaque fois que oui non eka mwasi moi ce qu'on aime tout le bano parce que tant le bin non attends il le bleu moi buzoba mutako il ba gentillesse mo Jessica wanga alinga simbo na ndutu metango akuti na face mungu on s'est retiré azonga simbo ya boni ataki na gentiment on s'est retiré ya boni metango ebe Jessica wanga hey uyambie yepi mba moko koti na faiblesse na tout le quartier to manifester ba faiblesse na biso pa mibali asuli pa moto boboyeni bien passe na yo ngata mobali na mobali zete lokwa na boyi na ye na mona pena mobali mususu olinga ngai te mobali mususu ko linga nga te ni azabe na ndolata na su bien te mobali na ndo sa te ya ta mobali na mobali lokwa ba défaut o bando sala pa mobali ana o corriger parce que il le souté ndeko bando lata ka bon bakisa ku lisusu moi ce que tout le monde a lelo na kalizaka moi ça ku film mbali akomi na ba poso mo lelo tout le monde moi ça ku film mbali mais et moi des mots comme mon penate beaucoup de yo mbali ngazana ya ku fiti bokabwa ni lingo pe mutu mususu
obitika kwani na bolingo oui to biki déception et mabe mais et corriger après bah ça implique et corriger biso plus berrer ezalaki na bolingo etambola te oui eza solution parce que tout le monde qui est simba te ba forcer à nature te ko forcer te na force ka te et ko memo na liwa au coup fi famille na ba perdre yo yango comme la ba fille mususu ba séparation de ça la ya bien te otika na zema mobali tongo tika na zema mobali boke longola tongo longola mbo au coup fi na perdre mobali ana origné ka mais yo famille c'est nini au perdre tongo monde qui na bolingo et simba te fi petit mobali faut ko ka bona ndenga te pona na passe OK tala yo ke sumai ngai avant de quitter l'hôtel à Ers, il faut informer mobile na na vie makula mabeka na Paris bango te belé ba gros bisous faut informer que bébé na ki tala Ers na mo bazana matanga na problème on dit ma et le que ça ni mon vie tant de vivre faut en confiance mobile na pesa na confiance faut en confiance en moto vivre na parce que confiance c'est en quatre ya bolingo na ke musika on a confiance na te attaquer no kuna moi sina lokana za na confiance ni au sale lokana te ba ozonga na te yo pe lokana moi si mbale pesa confiance kolinga te lokana mbale na pesa confiance ata na sale na bo za na confiance na te nzamba linga bongo nzamba juste faut tamba na juste tant ninga pesa confiance yo pesa na confiance ya moto wana vie est tellement compliquée non vie est bien mais ça compliqué na biso ba ndeto linga to compliqué vie tant au monde likambo simba te ba force ate balo bukabwana ye osunga na passe okipenda za bonga za na hôpital ko to hôpital maladie okoki potali opesi mbonga traitement un problème te bana matango ko visiter ngamba na to kabwana ata benga ki abali mwasi no kende tindi na invitation donc des fêtes ni na mine mika donc note na lengo moi eni ya ba penser mo wo ngane to balani te parce que destiné na biso nzamba bongi son na yete on to balani te makambo c'est comme la biso na vite force ate tant on peut bokabo ko forcer te yaya parce que nzambe abonisa bino mibale nzambe so abonisa bino mibale yo forcer yaya okota libala boboti diba ntika na diba na loba nzambe na bolimwana alinga mote ayeba alinga te ke bino abonisa bino mibale te bozala osuka na diba na maboko bonisa ni yana bolingo to senga mingi volonté nzambe za ali tango senga nzambe pesa ngabena oeza ngai nzambe minyoso to senga opesa abina bible tata kuta mabeso ko opesa mwana loka kitoko bongo nzambe pourquoi pas oyo senga nzambe pesa bina nzela prière te to longa tango yo senga otamba kana obanga nyonso na mboka prière nzambe opesa yo kozana séparation na mobali le biteke loka to sali séparation na bosuni na paste te ba fille ba sala bonga estazola na condamné. Merci beaucoup Estazola. Moi conseil ni ko pesa na ba oyo ba sala ngote OK pour rendre visite ba ex na yo mais ozo banga oza ba penser mabe conseil ni ko pesa ba mo ba dédicace no bato bazok no ba sala ngote ba kare ba bonne so kare le start tube ba comprendre que non ezara non normal. Conseil nga na pesa jusqu'à wanga moi sa taille en plus na conseil ming ba fille oyo ki bokabwana mobali oki etali na obanga te oki etali na obanga parce que yo ba pensa na ka kati no ezalaka longola ba pensa no linga de mobali ongo siki tokoti olinga de mobali to molingo mobali pesa pe bolingo pa mobali ana parce que babi monde de ça comme miti na bible babi mwasi mobali nde alingaka femme soit soumise mobali faut alinga mwasi na ye mwasi nde faut zana komi kitisa devant mobali soki tala mobali no ex na bengi weekend mais informer mobali no ki non ki tala ex na mo baza problème ana pasi funa ki tala ye mobali no loko zana confiance no faut ki tala ye yo nde kandi faut longa ba penser en plus oui non faut zaka na monoko na yo parce que tant yo kei hotel na premièrement habillement na yo de na vie moi ce que vous habillez ya mabe yo moni makambo biloko mosama na mboka donc etala ye otali habillement na yo otali nina ko sola na yebisi nzambe nde na kebo yo nde kambanga yo nde dirginga nzambe wana okamba du jour tik kino place okende ozala na yo na pesi bambote na nge belé na maman abota Estazola Christine Punki Mbembi mwana yo fille nikino yeyo merci na papa abota Estazola papa teka jovanda kisina afin chéri na yeyo te to sakande to yokana mutu yo papa na pesi bambote mingi na grand frère na ngai Sarivi kisina Enoch Luzolo Enoch Luzolo
Enoch Luzolo motema Kevin Bilonda la Charmate maman na Enorvine Zavita Zola ba gros bisous ba mbote belé na pesi ba mbote belé na Chaoufa Mombele na pesi ba mbote belé na SP Mombele motema Shadrack na pesi ba mbote belé na famille Mombela nyonso na pesi ba mbote belé na bami nanga nyonso Esther Ngilima na pesi ba mbote belé na Beral Mambu na pesi ba mbote na ngai na Pidou na pesi ba mbote na ngai na Thierry Boulou na pesi ba mbote belé na belle famille na ngai Makola na pesi ba mbote belé mon amour mon partenaire Nav Makola mobali apesa nga confiance o mibali mingi ba ko pesa nga ite ba mbote belé ba gros bisous to sa kande to kanaki yo bitin bébé to be prière liboso nyonso na sima mabolongo nyonso na se bye. Merci beaucoup na baboni société ya Carrefour des Stars TV. Merci beaucoup. Et ça, on m'a bêté à côté ex, mais mon pas nous faut informer. On dit que non, mais qui t'allait par quoi il y a beau. Donc vous nous quand donc ana benga qui était mon ami là bonne bêté ça bien dit. Conseil ça que non, et ça on m'a bêté. Biso mo basto ba ndenge ya okende. Ndenge bi ya kosala la mo. Mon esa raka na ndenga bia. Mo banda ataza libanda. Ala tujina confiance na yo. Ndenge mo bali wana oyo ex na yo apesaka yo confiance o azo benga yo. Omoni ezalaka bien ndenge to solola ba gros business la patronne Mimi ya Lemba mona Canada ya tongo la canadienne maman sociale. Là je vois aussi sans oublier Montréal David voilà moins homme sérieux David noblesse samba pesi mbot na navi makola mabeka mona poto ya tongo babi umena ngwene na motema ya epesa zuwa te yeba yebi shada kiboka mobala peme mobala boya na echoko homme sérieux Francis Matuidi en Australie homme sérieux mobali moko ya mwindu na pesi mbota bino tubolinga ma Christine Boya na Liège bibi Mayamba de Barcelone na pesi bino ba mboto pesi bozali mon général Kasongo ba mo rasola ka bien Valence moi na poto ya tongo ba mboto pesi ozali pesi fora Charoufa Mombele leki na oya wala ya no alela trop na pesi mo mboto bino tubolinga Jessica Wanga na pesi no mboto pesi bozali ba gros bisous. Quant à moi je vous dis